Bonjour, chers téléspectateurs, téléspectatrices d'émission de Fungola Matoyi. Lelo to solola na ndekunabiso et pas phrase. Bonjour pasteur et pas phrase. Oui, bonjour maman Marie Henriette. Tozo kama maloba mike yo komi kolabo. Ba pasteur mingi ba komi ba kolabo. Olobinin pona bon. Oui, maman nangai matondo mingi pona mutuna utoni pe bande ko balandi ya Fungola Matoyi. Mama na komi kolabo na kubana na ngai moko avana ke na ba pasteur mususu baza ko benga bangomba kolabo mama na kanisa te kolabo azali nani na lito tozana yango ya liberation ya Congo le mo kolabo ezali ko kanga na nzoto to ezali lembo to kumba to fongola ezali ko kanga batoyo bazali contre liberation to bato bazali ko tambola nzela moko na bayini na Congo na liberation bayi bazali ko sala pacte bato basinye pacte pona tinete mais matériel que la mboka ya mabe bango bata ko mona yango ke za malamu bata ko sala association de malfaiteurs c'est ça ba kolabo mais moi et Paphras qui est devant vous qui est devant la caméra de Fungola Matoyi pe liboso na bande ko balandi mama Marie Henriette na kotikala ka kozala kolabo mukolo moko te pe nazali kolabo te kino liwana nga na kokota na mabele dernière minute donc et oye tali baninga na ngai ba pasteur to moni ete na mituna ka mutuno yo ndenge bindo bande ko boza ko mituna que est-ce que basala que malaria Congo ya kaka na ba pasteur oye nazo benga lelo ba pasteur poete na moni ete na régime uti ko le kana 2006 to moni muto ba bengi soit disant muto na nzambe ba bengi ete Kimalumalu, monsieur l'abbé Malumalu, il a déjà colobé, monsieur, il a baptisé na kombo ya Kimalumalu. Tout moni buzo basali. To ikomona na ikeke oyo ya 2011 na belection salama to moni oyo babengi ete azali pasteur Ngoyi Mulunda Nyanga. Oyo na baptisé na kombo ya Ngoyi Kuluna Nyau. Oyo atekili sous continent ya Afrique, ya tekinde Afrique mobimba. Na moni ba banani oyo ba pasteur oyo lokola ba kankenza ba kiziamine ba banani yoyo ba Denis Lesi na moni bango bazali ko sala l'association des malfaiteurs trahison ba bosani kotanga mukana na Jonas chapitre 2 Jonas ba pesa ki ye bibronte na capitaine na Masua balobaki te mbongo oyo mpoesi la to sala nini ye moko kataki likambo alobi bubwa kangana mai me bato ya kuboka na mai bazali na kati na gouvernement wana kola ba Rubero ba Moise Nyarungabo ba yi politika nambe tokene na mwana mikunduru kunduru tina frontière kuna na este alobete mbonge za na Congo massacre viole tiweri euti na ngai euti paka gambi tubwaka ina ngambu ya Rwanda mbonge tila viole sila na kati na Congo tiweri esila meno ba pastor wana nde bazali ba kolabo na tangi kombo mpe ba yebani bazali mingi bipai na bipai bazali ebele me moi pa phrase donc nazali kolabote nazali kolabote banda na botama na tika la peko za la kolabote Réunion yaba combattant. Il paraît que yo ozalaki ozakilte. Ponanine. Matondo mingi mama pe matondo bandeko ba benginga mingi bipai na bipai pona otunete papa. Totali image en tant que empereur au monier yaba na somi ya Congo. To moniete image ezo laksate ke ozalaki. Eloko nini okomi siko ipe eloko nini. Ndenge naza kolobete nazali kolabote pe na kozala kolabote. Donc na lobiete Nazala kite bande ko balba kite réunion ezali les 12. Oyo ndenge bolobiete balba kite oyo ba kubenga nde combattant. Oyo ba kubenga te nde kolabo. C'est-à-dire babo yaki ko yebi sabato esika réunion ezalaki pwete ba infiltré ba yate. Mais na kamwe nazaki ya kokamwa pona kumone te réunion salami a 5 minutes nanda kunangai na hôtel président ba bengi ba tumususu ngai ba bengi ngai te ba bimisi ngai kolabo. To babwa kisinga tolo banandenge ba mususu ba loye bisingai mais ngai e Paphras bazali bande kuna ngai na zako la bote na lingi bango mingi kino lelo ba nyoso bazala kina kati na reunion wana baza bande kuna ngai na lingi polemiki te si saji ya kubongisa oya monike e Paphras to mone to dana film to dana iloko boye to kanga ki e bazako azala ko collaborer na banguna ya Congo aya na yango apesa na bombastique na Fungola Matoyi acha na Congo mikila acha n'importe où tota batunyoso batala na longwa na nzela wana ya mabe na koma na nzela ya malamu voilà bandeko ba bolingo na eteni wana etali ya ngwana za kolobeta na za kolabote bandeko ezalinde polemiki ya pamba ngai wa bino na zali toujours na bino na kate na mulongo na bitumba pona kobundela Congo yesali Congo yeboti ngai Congo yesali biso ete tozala lelo ndenge tozali toliandunda na Congo Congo wa sontour il est malade ezali tosangana tobikisa Congo totika ba polemiki ya pamba totika kokalifier bani tokomi komona ba kolabo partout
tukomu kumuna kolo pona bisansi ya Epaphras marche pe ya le marche ya le 26 nazala kite bokolo bali susu nini donc nazali ko labote nazali na bino elongo tozali ko koba na etumba pwete ngai wa bino nazali ko sibir ba menace mususu meme na niveau ya gouvernement wana balobiete ba leve meme famille na ngai ba leve famille na ngai ba torturer bango na kolela na munoko ya mbuka donc na kolela na munoko ya mbuka donc bande ko babolingo tozana amour. Soko moninga ite benganga ini mero nanga ye kuzala wana na fungula matoi benganga ini n'importe quelle na kima ka telefone tena kima ka pebe bobolote soko pesinga couloir otunga mituna na kuzo couloir otunga mituna nyoso tuna ko répondre loko nazo répondre devant maman Marie Henriette donc bandeko tozala bobele bomoko nazali kolabote na otira kolabote bandeko nangai ba kolabo batai ko mimonisa mbwata ocheye na mesa ulambeli ya opesie costume opesie lutuna kanyalia atana dernier likuti ya fufu akokitana mabele po ezali place na yete oyitolo bakete mbwa la kisi bizaleli na ye bandeko tosala te susi na mbwa makanisa na nyao pasi ya simoki mbangu ezali bisengo ya papa to ya diangenda te tobunda ntimba tobenga ntimba lando tobenga lando nazali na bino elongo leloyo na botamaki na bilembo mabena nzoto te lelo na tikali anandikape na kati na nzoto bobele kaka pona tina na lito bandeko alors tosanga na tozala bomoko tolela tobunda pona kongo na biso lobi to lia miel mutu nyoso azana par ya contribution na ye na lito oyo mpe par ya miel etango kongo kosikolama mutu na mutu azwa par na ye ya gato ya miel ya kongo a vivre kongo mabele na bakoko o batikela biso. Makambo ezo leka mingi na est tozo yebate euti wapi ezo kende wapi mama mpe bandeko balandi nyonso ya fungola matoi pe bana somi ya Congo bisika nyonso bozali ngai wa bino empire nazali ko tire bino matoi ete ya pa la guerre sincère na kati na Congo guerre ezalite na est guerre ezalite banda mwana mobali oyo mukuyakuya oyo inyenje oyo kolege na ngai bishop Elize aloba ke inyenje oyo yavanda na mutura mboka bandeko ezalinde mbongo na boko na mboka na bisho nde bazo pesa kosomba minduki ko pesa kunda batu kunda batware bayiko pesa mbongo wana na Jean Bosco Tanganda pwete azwa makasa abo mabandeko na biso pona richesse na biso yangona kolobete kie Jean Bosco Tanganda Jean kunda batware d'abord azali noko ya Hippolyte Kanambe soi-disant Joseph Kabila oyo azana pouvoir le deux Jean Bosco Tanganda oyo la yaza ko senga balobiete to ko livrer yete parce que e ko pesa embouteillage na kati na relation ya Congo na Rwanda ezali lokuta c'est des mensonges Jean Bosco Tanganda azali bokilo ya directeur ya Ofida oyo Rwanda directeur ya Ofida na kati na Congo azali bo fils na ye abali mwana na ye troisième chose Jean Bosco Tanganda tata na ye na monsieur Christopher Kanambe tata ya Hippolyte Kanambe soit disant alias Joseph wa dans le pouvoir donc bazali ba cousin boboye bisanga ilo lenge nini cousin ko kamba cousin na ine sambe chele to na ewelo ezalite bandeko totika isomani oyo lo baba mongo totika makambo ya lukuta totika biflata flata to lo balikambo sembo muto ba pesi biso lelo ye matata ponyo ezali mbongo ba ye bisi bino balobete ponyo ekomi matata ponyo ba débloquer 8 millions de dollars na moment na zakolo banabino j'ai des preuves ba débloquer 8 millions de dollars ba pesi Jean Bosco Tanganda po etabu mabande kuna biso la preuve aneke na zali na bililingi na kopesa boko mona yango na fongola matoyi boko landa bojo wana ete nani basoda bande kuna biso bakena bopito kotala basoda oyo bazali kozoka na bibembe oyo ezali koya bazali basoda ata soda Rwanda moko azali identifier kuna na kati na guerre wana azoki to akufi azali te bibembe nyoso ezali kuna ezaba soda congolais ipolitika namba za kotinda ba congolais ba pesi ye munduki aka milisio mususu ya munduki mususu poetang bazako kita na maboko bazako buka bango lokola ba panzeta paipai na Jean Bosco Tanganda la preuve anek bomona ke mbalele kake balakisi bino minduke bele ba masase bele ba kangi ezali lokuta gere zate bazako sala po bayiba ka richesse na biso pe mbongo na biso pwete toyeba kake gere ezali a ipolitika na nande koyo asali ba film na yebi yo pe na yebi libota na yo yo muto zako benga tamu tuso kosakana na Epaphras o Epaphras atika bana bodo na zako kebisa yo muto monte film o na yebi yo bien na yebi famille na yo ozali kosala ko supporter Kanambe osali documentation likolo ya Hippolyte Kanambe muto osali documentation wana bana somi ya Congo je le connais très bien et je connais sa famille na ba kokolo na ye na yebi ya na yebi bango donc
mutu wana salie loko wana poeta lia mbongo asepelisa Kanambe ayebi bien au fond du cœur que Kanambe n'est pas le nôtre azana goutte ya sa ya makila ya Congo te azali mukuya kuya moko boye muuta yuma moko boye usurubanda ndenge bana akini baloba azali ngoto bobo moko boye aye akobandiko matebiso bango bakolabo wana bakomiko ko soutenir ye mais boye baite sor na bino ezali nazali kolobete bande ko babolingo guerre ezali te vraie guerre ezali te guerre ezali guerre camouflé ya hipolite Kanambe na Moïse na Rungabo na Rubé Azarias Ruberwa les faux prophètes bavandi na Congo po batali ko mate Congo na ba kyungwa ku Mwanza na ba Moïse katumbiwana donc bango nyoso batali po sala association de malfaiteurs ba congolais wana ba la mère menteur oyo bobenga ka la mère menteur c'est la mère menteur na oyo mususo babeta kyawa oyo bobengete kongkengo wa dondo koko wa dondo wana koko wa dondo donc nazali ko loba yango etale tumwa ba oyo mususo oyo ba unani oyo oh frère Patrice ngoy musoko frère Patrice ngoy musoto tout ça ce sont des collabos voilà des vrais collabos bana somi ya Congo naza ko yimsa bino na chema ina munokote to komina tangu ya nzungu na nzungu na mufiniki na yango mwana na mwana lukatata to komina tangu oyo oyo ntimba foko benga ye ntimba landu foko benga ye landu nzuzi foko benga ye nzuzi voilà bande kunanga guerre réalité i politique na mbaza muyibi tala Janet Janet a sala ki propagande ya campagne wapi nani nde kuna yezo we basala ki wapi melelo yo baza ko yimsa bino ke Janet a zako ko s'opposer pe ko lo bake ba conducteur bazo permis oyo ya yeo ya sale ya komina na katra mboka wana hein akomi nani ye aye baite Congo wana soki bisoto sikoli Congo ye azali atana pembeni te elongi na ye ezali mulili lokola mutu ya kufinika leri ya kolia bande ko babulingo kamata famille wana mubimba cha bango kamata biloko akolia pesa na bana ya siza balia bongo lo bana bango I politika nambe zowe Janet ba ya koleka okomona bana bako panike bako za maladi andeke bako ta hopital ok papa Epaphras to suki wana pona lelo toko zongela lisusu masolo zoloba merci mingi nandengo répondre biso na ba question tozaki komitu na epe yo akipe na posa koloba sikoyo liloba suka matondo mingi mama pe bande kobalandi liloba nanga ya suka ezalete bana somi ya Congo ba combattant na ba combattante tozala uni car union fait la force tosangala tozala mutu moko tata bo moko lokola maréchal Mobutu alobaki bande kubabu ni mutu ako sabiso teto za le divisete bawe batali ko sala mabe to pesa bango bitumbu to cha bango nano na fresh bavanda nano wana to observer bango me bande ko sala to teto za la bomoko to créer lobbying même bande kuna biso bazana ba parti politique na Belgique to s'infiltrer na ba parti nyo to zala baluba kana baluba ete soki nde kuna yaza libo sokuna okokolia akoko pesa mo andika okokolia ko fiba to bombo alors to panza na banini wana po to yeba pe ko plaider kana biso cause na biso nde bato mususu bande ko to zala uni car union fait la force na zali ko lobete nde kuna na sepelite na makamu nde ko leke na biso mwana na ngai rex kaza di pa lobi na bande ko mususu baza ko komako bikomela Mwanza bilokotela ntumba bilobela mende botika yango merci merci merci.